n'est qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Yes. Sana otato la monnaie na nzambe na lombango s'il vous plaît. Soko zali nzamba sala kyo bolamu ya kotato la nzambe. Koyoka soni te pusana. Maboko ngone tolingi ndekwa témoigner te. Amen. Amen. Vraiment, Nazana et Sengo Makassi. Ce qui peut constater, ça fait maintenant au moins un mois, tous amis ko sambele sikamoko. Mais na tikala ko zoata ya ko témoigner te. Mais en bon témoigner, bon permettre na tangata deux passages. Ya Bible ndesika mingi bola muzamba saleli ngai ezali. Est-ce que vous permettre ngai? Amen. Merci. Exode 15, 1 à 6. Exode 15, 1 à 6. Natangi na kombo na Yesu Masia. Alors Moïse et les enfants d'Israël chantèrent ces cantiques à l'Éternel et il dit: je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Il est mon Dieu. Je le célébrerai. Il est le Dieu de mon Père. Je l'exalterai. L'Éternel est un vaillant guerrier. L'Éternel est son nom. Il a lancé dans la mer le char de Pharaon et son armée. Ses combattants d'élite ont été engloutis dans la mer Rouge. Les fléaux les ont couverts. Ils ont descendu au fond des eaux comme une pierre. 6. Ta droite, ô Éternel, a signalé sa force. Ta droite, ô Éternel, a écrasé l'ennemi. Amen. Psaume 138, 1 à 3. Nous lisons au nom de Jésus. Je te célébrerai de tout mon cœur. Je chanterai tes louanges à la présence de Dieu. Je me prosternerai dans ton saint temple. Je célébrerai ton nom à cause de ta bonté et de ta fidélité. Car ta renommée s'écrit par l'accomplissement de tes promesses. Les jours où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Amen. Amen. Nazali kopesa nzambe merci. Semaine passée, tozalaki esika moko te. Nasengaki autorisation, nazalaki na séminaire. En tout cas, depuis nasalela nzambe, présence ya semaine wana natikala komona yango te. Donc nasoloba na nzambe merci, pasteur aussi merci. Loboko na yo tia kingai na mona ki yango na différence. Nati ndenge na tambola kana ndenge na salaki bato ba mona kinga lokola peut-être mutu ya kisi. Mais nalobi d'abord sincèrement merci pa nzambe na yo. Merci aussi pour la église. Amen. Nazo pesa nzambe merci. Pourquoi? Ezalaki na bato bazalaki na banyongo nanga. Parce que bango ba mituka ba moto bazongisa te. Natikala même ko déranger bango na vanda. Soki na bengi mutu azoti ya ba makambo ebele na lobi na tiki nyoso na maboko ya nani ya nzambe. Na komisi nzambe parce que na silence na ngala banda ko bonde la pona bango. Nzambe yemo kwa déranger bango. Semaine o bato nyoso baki ko futa ngai yango na lobi nzambe merci. Amen. Na pesi nzambe merci. Ça, je le témoigne de tout mon cœur. C'est vrai que nous avons pasteur, nous avons aussi prophète, nous avons appelé à musala to salaka. Mais kimia oyo na yo kaka awa
c'est différent. Nasa pasteur ya paroisse na sistema Mobutu. Mais kimia na yo kaka awa na yo kaka yango esika nga moko na za pasteur te. Kolo. Je manque comment le témoigner. Amen. C'est pourquoi yo mutozali awa zalasi kenzamba zana yo awa. Amen. Zalasi kenzambe ayebi yo. Zalasi que vie na yo eko changer. Pourquoi nga moko kuna epana nga moko na bondeli bambula makambo ekei bien te. Mais awa na on kokisi même mais pas moins 1 mois et demi te. Mais makambo na nga nyoso sali ni efongwami. Beta ngo bien ko. Na batu lelo ebele na église esalinga bien. Parce que lelo na nga na benga ma ebembe. Na salaki crise ya glycémie à 700. Na côté coma. Après avoir kobima na yo bima le jour où papa nanga kufaki. Babimi singa l'hôpital na zongi ndaku ba pesinga sango. Na sali sous crise na mati 500. Na bima na 300, ba médecin ko ba bwa ina bima. Na o pisa sous crise na zongi na 500. Ba bengi médecin bina zonga sous nani na hôpital. Na zongi hôpital, ba bando soignanga. Na bimi jour il y avait un mortuaire ya ebembe ya papa nanga. Na bimi bah, comme le samedi, il fallait pas que Kunda. Na mort qui tang na monika en cercueil. Et ça n'a sous bien té. Na qui ba palpitation et tout. Ba tu nga un écart, ba bina qui ndesouté na cimetière. Na vandi. Na bani ko réfléchir na bi nzambe lelo ngai bo jeune le rôle nga boy. Makila na nzote zana nous maintenant comme diabétique. C'est absurde nzambe na comprendre ngote. Est-ce que boy bisingo bi et singo bi olekisi nzela na mingi trop na ba fertilité zonga na tout droit. OK na vandi na bando lukeska na okende na yo mona pasteur Kapou na TV na bien OK na kende na église. Mes frères et sœurs lukutate même pas un mois le dimanche écoulé na yaki awa na vandai awa tant pasteur azu micro alobi aza na don ya guérison na kati nga na bi wow, oezanzela onzamba tindinga awa. Église esili assemble pe ponanga na bimi na sombika mai. Parce que le lundi fallait que contrôle. Na sombi mai, là je le dis, Dieu m'attend parler. Na sombi mai na bi nzambe na wuti kuna babi guérison za kuna. Lokwa yone mutu singa na ya awa. Ah, mabete. Mai yo na omela o. E osara makamu na nzoto. Na ke na ngape na meli mai. Na meli elle na lali lobi nango na ke na hôpital. Mes sœurs et frères, na ken hôpital batalinga toi glycémie et qui tient à 133. Le médecin yemoko eleke lié a bisinga effort ni osali nga na biseza nga tezan sama pasteur Kapou. Amen. Mon frère, c'est pour la première fois na mona mutaouti na to ya 700 a quitté na 133 et car même pas un mois. Nga na biseza nga ite za mai ona melaki na sambeleka ponango. Est-ce que OK ça va yaka sous lundi wana peut-être machine a biseza bien te nga bité to bandela kasi. To bandeli lisusu 133. Est-ce que zonga na kei na ye to sal ba prière na pasteur. Lukuta mabete pasteur bozana yo bokanga manayi. Bokanga manayi wana ezate pona refléter bino. Côté de gauche à droite te balobi mutaluka resika intérêt na ezali. Ngai na zu intérêt na nga awa na kati. Amen. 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 Donc nga moko na ngai na mtalaka TV na mona ba miracle. Na ndimaka te. Na ndimaka na nga ngote. Mais oh nga moko na moni awa. C'est plus fort que moi. Donc nga moko na zone dimate. Amen. Le lundi na zone ici na hôpital batalinga bona longoli sous 3. Comme na 130. Maintenant le bi non yo faut longa na batunga na pesio ba cure ya comprimé mais là pour commis et l'on sous. Amen. Voilà na wata pour l'ensemble. Merci beaucoup. Amen. Déjà 5h30 de la église, tu es là na koti na kati ya douche pona sokola na zai na fièvre na fongoli mai pona sokola mai nyo so bima na robinet za moto na kena cuisine na koti na cuisine na zui mai na ye na douche
et nasali mélange mai moto makasi mais nazwi mai na mélange ndeni mai ezosalaka moto seke nakendanga église te lokwa na fièvre nalalaka na ndako bandeko na bima boye siku moyo esinga nazongi na sokoli kozonga nazongi na sisi kosokola nabimi bien na salle de bain bandeko nazokumisa nzambe mpo wana lingi nazala nayebi te lokwa moto azali na ndako te linga ya okutanga deja sinakufi nabeti mutu na nini na salle de bain awa lavabo tosalelaka se oyo siko mpasi obosaka nabimi na kati ya salle de bain bandeko nakwei na makolo nyonso mpona motu nabeti mbala moko na kati ya salle de bain sikoyo nazokokotelema te nakomprendre te eloko nini esalami na likolo banayoka mpasi na awa nabeti mpena na kati ya beton wana nayoki mpasi makasi namoni kaka ndenge eloko moko etelemisi ngai nde nazwi makasi nalatika bilamba bone okokumisa mone na nzambe soki natali bipai nga nauta yo nde nzambe nanga kolokukanga soki natali bipai nga nauta yo nde nzambe nanga ye yango ngai nayemba sika nayembela yo eloko nanga sika ngai nayemba ye nakumisa yo nzambe nanga ye yes nambomema yesu esala jean pierre akoma moyekebe obengama moninga na yo kozata génération moko te mpona nini yaya ye atikanga nayeba nzambe nanga yoza malamu e yango ngai nayeba aleluya nayebela yo nzambe nanga ye kumama yawe kumama yawe kumama yozali nzambe yawe kumama yozali nzambe kumama yawe kumama yawe kumama yozali nzambe kumama yawe kumama yawe kumama yozali nzambe soki nakumisi yo te yaya nanga ata mabanga kobesa mololo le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  soki nakumisi yo te yaya nanga ata mabanga kobesa mololo soki nabineli yo te yaya nanga ata banzete kobinela yo lelelelelelile yoza nzambe yo nde nzambe nanga yo nde nzambe nanga yozali nzambe nanga yoza nzambe Oui, Seigneur Dieu. Oui, Nzambe. Ozali Nzambe. Yasolo Ozali Nzambe. Tu t'appelles Elohim, tu t'appelles Éternel. Nde kombo na yo. Mokili ya lola, mokili ya nyonso ezali kako bele yo. Mokili mobimba ezali obele na maboko na yo. Tu t'appelles Emmanuel, Dieu parmi nous. Oui, tu es parmi nous maintenant, Seigneur. Yo kolobi ke place batubi banemisa tu basangeli na zana katikati na bango. Papa ozali na katikati na biso. Zwa lukumbu, zwa kembo, kumama sanzola ba kose na yoda. Awo yo kiti Nzambe na kati na biso Nzambe koza. Koza kilto yo ya lelo. Papa na ngai. Pesa pasteur maloba, tia maloba na kati ya monoko na ndego tiaki na kati ya monoko ya Jeremie. Oyo nyusu tungana koloba Nzambe. Na longula ide na bakisa ide ezala kaka liloba na yo. Eutaka kobele pa na yo. Ngana ezala kaka lokola baffle. Yo doza na micro. Que tout ce que je vais dire, Seigneur, soit rien que pour ta gloire. Le boyo Nzambe est impacté et touché bananayo. Qu'il s'en soit guéri. Lego lubiko tindela ki bango liloba ibik saki bango. Kozali Nzambe zolo komo kumbama sanzolama netolama papa nangai. En ton nom, Seigneur, je rends nul et sans effet. Esprit de surtout d'opposition, esprit à lourdeur. Cela n'a combo na Jésus Christ. Pesibiso matoya molimu. Les togoka liloboyo. Ezala te lokola tozoka radio. Mais dès tozoka yo toza kolobila biso. Lokumu kebu basazo ezonka kubele pa na yo. Na combo na Yesu Kristo pe mo bix na biso to samili bongo. Amen. Ok, Kovanda. Zambe
Zambe na biso apambola bino. Zamba apambola po toza na Nzambe. Toza na Nzambe, toyoki yango dimanche passé, toyoki tozoyoka kaka en tout cas Nzambe azali awa. Effectivement, Nzambe na biso azali munene. Nzambe aza kopambola, Nzambe aza kotelema, Nzambe aza kosala. Bomoni soki église bilembo ezate, finalement on se demande soki ezali église ya Nzambe parce que Nzambe apesaka nde bilembo. Nzambe asalaka ya minene. Donc une de parmi les signes où il y a comment que Nzambe azalawa ezalaka nde bilombe. Nzambe asalaka ba prodige. Asalaka ba miracle. Dès que tozoka boye za ba miracle Nzambe asalaka. Donc il sengeli na église bilembo ya Nzambe emonana. Oya tato litalamaka mo Nzambe asalenga o mususu tala Nzambe bikisinga boy oyo. Bon, na woki frère alobia wa sucre longue de 700 et comme normal. Amelikicité et ça l'a raté. Le bien c'est 700. Amelika kama ya pam et longue 700 comme basa et comme donc na niveau normal. Mais qui peut faire ça kaka Nzambe? Écoute ko mususu te kaka Nzambe da ko salelo ka boy. Donc il faut ba miracle ba prodige boy batu ba mona kayango ba dimaka ya solo Nzambe za na bomoy. To kango ebele mama moko ya tension ici là ba cancer ici là wa dernièrement zaki cancer ya utérus de quoi na tatolia wa accueilli à cet examen ba moni cancer ya utérus. To senka kangoli Nzambe ici là atatola on a mis sur la biro. Alors c'est ba deux examens awa. Donc Nzambe zali il fait des grandes choses. Et là on a zo senga bino kaka kontimela Nzambe. Ko sala kaka na ligne na ye. OK, to so ba desko culte na biso lelo. On a fait 10h05, donc j'ai 1 heure de prédication. Matin, nabiso sujet nabiso to bandi lelo ezali bénédiction matérielle et financière. Makambo ya mbongo. Tolo nanu mbongo. Nana lingi mbongo. Acha musapi. Église Mobimba. Ah, ya solo to bete la zama maboko. Tokozwa mbongo. Bandeko alléluia. Awa na Mateo tobandi déjà kozwa mbongo. Ah. Namoni na sepeli na okinde kwa tatolia wa. Ali tatoli moko bien. Na mama tatola l'autre fois. Ba moi tatola ka moni avec ba prière tozo sala alali amoni ba pese maleta mbongo. Dimanche passé, bozoye ba litatolwana. Kopambo les alaka spirituel d'abord. Ce qui va bénir spirituellement. Dès ce qu'on y a aussi en mokili. Il y a l'autre malette en bon. Maman, oh, d'autres qui t'ont boye. N'a pas que maman, pardon, qu'on bosse à l'angate. Parce que so ya. N'a pas quitté quoi tatouler à l'ubi. Kuna, banu simba te me a combien wa, bato banyon ba fute. Ce que mutayo ko futo nyongo no gonga mula ya futa kata. Il faut que kazamba simba motema na yepo ya ko futo mbongo. Il faut dans la bénédiction, il y a prospérité. Des zambe na biso albité. Yo zamwa na yijise. Allez, asimi mutama mutwane kendo futa imbongo. Alubi ba yeba futa imbongo nonyo si boite. Mais to bete na zambwa na baboko ko? Hein? To bete le maboko. Oyo basali pona ye. Oyo basali pona dekwana esa mape pona yo. Yo po pambola ma. Yo pe dimanche prochain au tato là. Parce que Nzambe azalawa, Nzambe akokota na kata bomo na yo okotato la Nzambe. Donc thème na biso ya bénédiction matérielle et financière. Donc ezeli makambo ya misolo. Dengeni ni biso tokozwa misolo. Qu'est-ce qui fait que to bénédiction ya misolo ana pourquoi toza nango te? Ce que toza nango Nzambe azwa lokumu. Denge de koyo Nzambe azwa lokumu parce que ezali ki blocage moko e bandiki ko empêcher que bato bafuta banyongo te. Mais na ngolu ya Nzambe dès que tu sens Nzambe atelema, Nzambe okima apamboli. Qu'est-ce qui empêche que muto soit bon? Tu vas dire déjà matin wana na kasi le losoki tout ça la 3e semaine. Mais le sikoyo tout ça ko la étape moko. Wo ezo sala ke batu soit bakozwa mbongo, soit mbongo ezokima bango. Alors na thème ya lelo sous-thème hein, parce que thème monene ezali bénédiction matérielle et financière. Donc thème ya lelo sous-thème, parce que thème déjà tu le bien go. Sous-thème ya lelo pour la bénédiction matérielle et financière. Ezali
Soutenu ya lelo ezali tes relation na yo na baboti na yo. Des soutenu na biso ya lelo. Toujours kaka na bénédiction matérielle et financière, mais soutenu ya yo ezali ba relation na yo na baboti na yo. Est-ce que relation na yo na baboti na yo ekoki kozala source ya bénédiction mpo na yo ou bien ekoki kozala source ya malédiction mpo na yo? Soki ezali source ya bénédiction mpo na yo, lelo tokosambela awa bénédiction tokotatola tokoproclame yo kozwa bénédiction. Soki ezali source ya malédiction tokosenga bolimbisa nzambe alimbisa pour que soki malédiction euti wana malédiction elongwa yo opambolama ozwa bénédiction. Papa tokobanda na mokanda ya Ephésiens 6:1. Tokobanda na 1 tina 6. Mokanda ya Ephésiens. Mokanda ya Ephésiens. Tokobanda na mokanda ya Ephésiens 6. Tokobanda na 1. Mokanda na nzambe ezolobani. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur car cela est juste. Awa bazoloba ke enfant. Botosa baboti na bino selon c'est-à-dire nzambe mutu alobi yango selon le Seigneur, c'est-à-dire nzambe nda alobi ke botosa baboti na bino car cela est juste. Awa bazoloba enfant wana kokanisa te ke enfant bazoloba wa ezali mwana ya 2 ans wana bami wana te. Enfant wana ezali yo. Po yo devant baboti na yo oza enfant. Ngai yawa liboso ya bapara na ngai nazali enfant nazali mwana boye te. Alors soki bazoloba enfant oyo kokanisa te ke bon itali yo te etali mwana oboti te. Itali mwana oyo aboti parce que azali enfant liboso na yo ezali pe yo po ozali enfant liboso ya baboti na yo. Balobi nini? Obéissez à vos parents. Botosa baboti na bino car cela est juste. Cela signifie quoi? Soki to décortiquer passage ezoloba boye. Otosi baboti na yo ezali juste. Soko tosi bango te ezali injuste. Ezali boye. Tosa car cela est juste. Soko tosi te cela n'est pas juste. Cela devient injuste. C'est-à-dire que soko tosi nzambe asanda yo. Soko tosi te ezali injuste, nzambe akosepela na yo te. Nzambe akomona ko ezali injuste. Et soki pe nzambe azali injuste pa na yo, yeba ke ekomi deja nyamu na kata bomo na yo. Soki nzambe asepeli na yo te papa, yo kuzelonga wapi? Soki nzamba alingi makambo yo sasala te akomona yo wapi? Akotale lo lisu te. Pourquoi? Parce que makambo yo sasala ezali injuste. D'où rien que na passage yo il faut te yeba ke koto sababoti ezali source pe ya bénédiction parce que nzamba alobi ko ezali juste. Soko ezali juste na nzela wana okomona pe makambo no pe ezokende bien parce que nzamba sepeli nango nzamba azomona ngo agréable. Mais soki oza koto sate okomona ke makambo wana ekobanda kotambola bien te ekomi injuste. Donc, il y a verset 2. Ephésiens 2. Honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse. Donc, il y a la promesse 6.3. 6.3. Afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Amen. Wow. C'est quoi, honore ton père et ta mère. Tosa papa na yo, tosa na maman na yo. Ezali commandement ezali na promesse. Et promesse ça on va le binini okosala heureux sur la terre et que okopema bongonga molai tu vas vivre longtemps. Okokufa mwana te, okokufa bébé te, okokufa bozenga te, tu vas vivre longtemps. Okozasuki apembe, okomema bana na yo na ba même jusqu'à 4e génération. C'est ça vivre longtemps. Mais muto ko vivre longtemps denginini to sa baboti na yo, to sa papa na maman na yo. Ezali commandement zamba lubi accompagné d'une promesse. Otosi papa, otosi maman, yebak balubi nini, tu seras heureux. Lelo zamba heureux, bongo te, daku te, bu commerce tambola te, ko vivre ba nyongo tonda yo awa. Donc, mais tu n'es pas heureux. Est-ce que otosi ki baboti na yo? Parce que balubi que soko tosi baboti na yo, afin que tu seras heureux. Alors, si tu es malheureux, c'est que tout ce qui va botter, mais tout passe. Céline, yako sur le bassin. Ah, maman, na sur le bassin, nga nazokena kabare. Mais yako sur le bassin, to yamba papa. Ah, te papa. Otosi va botter, osomi la malédiction. Tu ne seras pas heureux.
Jean-Paul Kobimate, ya ko repassi bilamba papa te maman. Kana zo ke no beta ban. Ba do no ke de ma papa Kobima ke no musali bilamba ça salité te maman. Oboyi, tu ne seras pas heureux. Pourquoi? Parce que aussi papa te na aussi papa te aussi maman te. Et c'est dit commandement ça na promesse. Aussi tu es heureux. Aussi tu es malheureux. Gade mutunal biango. Yango. Honore ton père et ta mère. Bible le dit que c'est les commandements, c'est accompagné na promesse. Et c'est l'indé que tu en français, il y a un lien de cause à effet. Et l'exinen. Au sele lo koyo, au kozo boy. Au sele angote, au kozo boy. C'est ça. Kolobate ke awa balokio o tata moi c'est pas mon épée ma combat tata moi c'est des azalakawa yenda lokinga vie nanga degene ne sa bien te. Comment ils ont bongate, comment est-ce qu'on m'a kamuna nya du sele sa bien te, tout ça. Les rwana o tu ko beta papa na. Ngade bi batu beta papa na bango. Na sina mona. Papa na ye ab gaye na mona motutu pe na yoka. Abeti papa neti abuki musapi. Abuki. Okoso budla mu ndenge nini. Fine okobonga ndenge nini. Okosala ero ndenge nini. Atako papa ngo asali soki nini. Asali papa na yo. Asali maman na yo. Tu ne peux pas. Okoke kopusa na ta mukete. Papa ko kolobate, maman ko kolobate. Avant papa lo beluka momoko yo sobilbi bale. Maman lo bimi sat. Ah! Quel enfant, quelle éducation. Mal éduqué. Et le pasteur mo bona yebi. Mal éduqué. Papa ko kolobate yo tele moloba. Maman ko kolobate yo tele moloba. Mais c'est quoi ça? Outi wapi yo? Obuti ni place outi. Tozo solango na bino. Bo moni place malere outi. Kobimate nani nene parce que le kamba te maman mais nene ok wapi boy ok classe mais ok classe na uniforme mais ukumbi ni puta ochango na kacha saka pona nini te maman na kumbi kaka na kende kaka nango te mwana nangai nazo mono suspect yo zo kende classe na saka bakumbaka mikanda na ba livre na malette. Mais yayo oche mikanda oche na nini oyo kozwa na liputa oche na kati mwana ngai zele wana nazo mona ngo esa bien te o te mama yo zala kana na baide mabebo ndenge nini ngana kumika kale puta est-ce que bakala na liputa na école so siko mama lobi te mama yo zala kaka bongo obadi ko tosa mama te obadi ko lobele bilobela lelo ko kende kuna makambo baby vina we baby otosa ki ba parenté. Bon, on place makambo vie les autres. Tu ne seras pas heureux. Heureux c'est nini. Heureux c'est qu'on vivre bien. Makambo nyoso kende liboso, aussi ba boye simbi, ozo boye simbi, makambo nyoso tozo kende zo to sayo. Tu es heureux. Olingo ko voyager au sengi visa ba pesi okeye. Ozongi boye, ozo ka musalo seli demande boye ata 3 demandes. Ba place yo simisa to anda ba bengisio. Okomi ko vendre ba bengisinga na banque centrale. Babeksinga na Sozacom, babeksinga na Congo Airways, na kende wapio, on comme ko ça la choix. Donc on est heureux, on est à l'aise. C'est ça être heureux. Mais pour qu'on soit heureux wana, toi ça honore ton père, honore ta mère et tu seras heureux. Aussi bangote, tu seras malheureux. Papa qui sait encore tu vivras longtemps. Donc comment on a ba jeune, c'est ça rare hein. Liboso l'air to sokola. Ngai nazala kile nazokola naza villageois. Na ko sakate ke o ngai na butame na kishase me ba parents na basipeleki mama wana yo kozonga intérieur na koli mwa mingi na intérieur na 16 ans na kozonga mais na biso ke na baniki soki na zo tambola ba koko baza ebele okomona boye okomona koko na zete boye okotala boye batasu ke pembe ebele okotala boye et puis soki pe ovandi okimatanga o koko tela kufi koko na kufi toke wana toke tala koko avandi kaka bongo. Na village ça souvent d'engwan. Mais les lieux comme sous bongote. Ba koko d'abord ba ça rare. Mais on peut vivre longtemps d'engenini. Otoska ba parenté. Soko tosi parent papa na maman tu auras une longue vie. Soki otosi papa te, otosi maman te, tu n'auras pas une longue vie. Donc comme na lobi wana o asu corona kufi. Corona wana isuka kayo batu nyoso esu bangote. Otoska maman na ote. Osala kempoli envers ba parent na. Yangwa no kufi no ki. Yangwa no ke liboso te, yangwa na vidéo mabe
okufi pe libo okufi pe noki tu vives longtemps wana, c'est-à-dire que au vivre okomi lokola Abraham, tu es fatigué de vivre, donc olembi ko vivre Nzambe na kufa ko na vivre pe mingi okomi yomo ko senga liwa. C'est ça quand on est fatigué de vivre, c'est quand on a respecté les parents et qu'on a une longue vie. Mais les loyo on va na kaka boye ki matanga nani yango nani oh Crispin oh degeni un jeune garçon va kufi bakufa kaka bongo siko tala moyenne ba bazo kufa ba 30 ans degeni mutu na 30 ans kufa asali nini kokufa kombi ba jeune bakomi kokufa mingi ba tu ya nini bakoma rare bamibange bakoma rare. Pourquoi? Parce que eloko yo ndezo sala ke bato bazo pamba mate. Siko tozo makambo misolo. Tozo bango bien. Makambo misolo ne le kisi que afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Mais ce qui osali heureux, ce qui oso ça va parenté. Ba parent no oza koto ça tu ne seras pas heureux. Ce qui peut osali heureux te misolo pe okomona en côté. Tozo décortiquer ba point nyon surtout o tozo mo kezo bloquer vie na yo et se bloquer bisolo na yo. Papa to passer na 4. Ephésiens 4. Et vous pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Papa pepe bespangue bo irriter banate, bo instruire bango selon le Seigneur. To kusuka wana kona verset oyo. Papa pasenga sikoyo na ne toleka na verset Genèse 12 hein? Dans le canal Genèse 25 11 Genèse 25 11 tomandi koloba ke ba bénédiction et utake pa ba parent pe to tu ko talawa ndenge version 1 et le bique bon version 1 le binini version oyo ke ba ne foboto sa ba parent vous serez heureux ba parent ba bénisaka. C'est pourquoi, comme on a la version, par exemple, après la mort d'Abraham, Dieu bénit Isaac. Il habitait près du puits de l'arche. Zambé a béni Isaac. Après la mort d'Abraham, lorsqu'Abraham a confié, Zambé Saline a béni Isaac. Les Zambé a béni Isaac en tant que son père spirituel a béni Isaac. Isaac a commis a mis solo ébélé. A commis riche, plus riche encore. Pourquoi? Parce que a eu bénédiction à Zambé. Zambé d'abord a bénir Abraham. Zambé, Abraham koutouté. Abraham d'abord na Adam et Ève. Là, a sali Adam et Ève, a dit que bon, je vous bénis. A cheba na jardin d'Éden. Et puis Zambé a béni, je vous bénis. A pamboli bango, bokende liboso, bobo tabana, bo multiplier a bénir bango. Na temps ya Abraham, Zambé bisi pa Abraham na bénir yo. Abraham pa comment ki na misolo bela, comment ki na vie kitoko, wanende Abraham. Là Abraham a koufi, a tiki Isaac. Zamba saline a bénir encore Isaac. Na ibisa kibino dernièrement l'air tozo bana Matteo na ibisa que bénédiction ya ko bénir moi na boye bénédiction et le kimbongo. Na ko pesa moi na mbongo. Na ko pesa bénédiction, o ezali a moto ezali ko bénir moi na. Ko bénir, ko pesa bénédiction. Botala na Isaac azalaki déjà béni. Isaac, ce que tu as mokanda na ye, Isaac était béni. Ti place au bazalek wana, balingi ba bengane na mboko wana pourquoi? Parce que ba monika koma ki riche minga komi na mbongo minga komi na bibwele minga komi parce que dans le temps richesse zalaki bibwele. Bangombe, ba port, bloko wana zalaki na ko ebele. Ce que papa wana na mboko wana balibité papa. Yo oza mopaya Isaac, oye na mboka na biso. Mais komi siko na mbongo ebele ko leka biso nyoso to. Longwa kaka na biloko na ye to boye mendondo kende uloka place busu ekeno kovanda. Botala Isaac ndengini na zalaki béni, ndengini na zalaki na mbongo. Mais botala tata Isaac oyo. Aibike soka kufe biloko kotikala ya nani? Ya bana na yeti. Ekotikala ya nani? Ekotikala ya Esaü, ekotikala ya nani? Ekotikala ya Jacob. Aibi ndenge wana ke soka kufe biloko ekotikala na bango. Mais botala malgré ça, malgré kaibi kazana biloko ebele oya kotikala bana asali nini? Abengi bana na yabi Esaü yaka na benirio. Kende na zamba luka jibie olambela kangande nga na lingaka oya na benirio na pambola yo. Mais pourquoi abengi Esaü? Tu dis que le pambola na ko bénir Jacob. Mais to ça na aspect wana te. Pourquoi Isaac abengi bana ne pas pambola bango alors que
ye azalaki déjà na biloko ebele oyo akotikala bana na bango. C'est que moni ki biloko asa na bango, eza biloko mais li pamboli eleki biloko. Parce que soka pamboli bango, basa na biloko wana bako vivre moko malamu, biloko ekokoma lisusu ebele, vi na bango bako bota, bako sala makambo ebele koleka biloko ya tikeli bango. C'est ça la bénédiction. Donc koloba maloba bénédiction ko pambola mwana ezali koleka biloko. Comment na teke yo parent ata otikeli mwana 10 millions de dollars, otikeli mbongo ebele, olubi ke bon ndenge na tiki biloko ebele boye donc mwana na nga azali bien atanga na kufi mwana kozala bien te akozala bien te soko tiki mapamboli te akokozala na 1 million 2 millions de dollars 10 millions otikeli ye soko pamboli ye te ke nzambe aprotéger biloko wana akotikala boye akomi lokola enfant prodigue akoti na masanga akoti boye abali basi 40 aseli boye dans l'espace de 2 ans biloko nyonso wana esili pe. Pourquoi? Parce que tu ne l'as pas béni pour que Zambé a protégé. Tu ne l'as pas béni. Au bénir, il y a témoin natikali kaka bongo et puis sima, biloko nyo soit dilapidé. Parce que ce qu'on peut c'est bénédiction. Bénédiction est zéline na bisaka bino zélo kola ba ange. Baza ko entourer moi na baza ko protéger na makambo nyo soit zo sala. Ko kan c'était que biloko kotikala bana, otikili moi na ndenge wana, ezali éternel moi na kotikala ngo te. Rien n'est éternel. Rien n'est éternel. Nazo une fois, mais ça n'a qu'à il y a 2 ou 3 ans. La soupe c'est bien que na mokilia wa rien n'est éternel. Nandengeni. Aux parents, ceux qui sont pas parents, tous en pas parents, tous à peine bana aw. Olobinin, comme on a pu ba consommer na wa asombinda ko banda ko 3 4 5 abibo oyo na sombi pona bana. Ba parents mingi balo bakandengwana. Oyo na sombi pona bana. Comme ça, bana swingana zate bana bakotika la bana bakojur nango. Mais eloko ozo somele loana, otiki immeuble ya 15 étages wana, ba locataire baza siki combien ozo soki $100,000 par mois. Ozo bakide oyo bana bakotika la bakovivre à l'aise na bana na bango na bana bango pona yo omoni keno otikeli lobota wana bakovivre à l'aise. Lokuta. Nazo expliquer bino pourquoi. Yo otiki le bango immeuble wana ya 15 étages. Ça va. Au bout de 5, non, moi je suis à l'aise, attends accueillir, j'ai ban à 5, bah vivre na bango bien. OK. Bah vivre bien, mais je vais vous montrer que rien n'est éternel. Bah côté kayango. Bah côté kayango pona ni. Dengenini. Ban à 5 wana, l'el bah côté kala. Bah bali na bango basi mususu. Bah kobala moko akobala. À supposer que moko ate à boti 5 enfants. Bah zalaki 5. Bah kokola. L'el bah kokola bah kufi. Ce qui bah kufi oya botaki 5 enfants, oya botaki 5 enfants ou 5. C'est-à-dire que batiki bana combien 25. Et ça boite. 25 wana ce qu'on dit batiki li propriétaire ya immeuble wana. Parce que papa na juste 5 ba kufi, oya tikaki 5 enfants, ba juste tout 25. 25 wana ce qu'on dit batiki li propriétaire ya immeuble wana babandi ko gérer immeuble wana. Des places problème ko banda. C'est quoi ça 25? Boka bolesko mbongo. Ote bon tokabola bon samilwana ngana zwa boye tokabola boye bon toyokana tozaba na tata moko voilà toyokana bon bayokani wana bakaboli bandisi ko partager recette wana ça va total la banque après quelque temps les 25 wana bakokola basabato bakokola so pe bakoli bakokufa sikoyo 25 wana moko na mota boti 5 enfants 25 Ce qu'on l'air bango bakokufa. Bana bakotika la combien? 125. Et ça boit. 125 on bakoyokana. A supposer que bayokani. Bon non to soit na te to tekate to tukana bon to 125. Ba fa diwa de 125 ba tondia bon. To ban ko kabola mbongo ndengini. O to ko kabola bo to kabola. Ah OK. Bon toyokana bon ça va. Bayokani 125. 125 wana bakokola. À supposer que Babotis koyo 5. Bah comment combien? 770. Ah bobandi ko seka. Sikoyo 770 wana. Bamsusu bazalaka na États-Unis, bamsusu na Afrique du Sud, bamsusu baboni ko vana na Japon, bamsusu kuna bamsusu na France. Yo biso bango kete yo vanda kuna yo kolia wate. Bakoyo kana les de 750 wana bakofanda. Oh immeuble ni zalaka biso. Immeuble wana ya biso koko na biso atikali biso bon sikoyo bazo kabola mbongo yoko bangoza $300 maseki ngana usadi na $300 nini soki bateki immeuble wana na kozombwe $300,000 oh ya solo bateka ngo
bakoteka yango te. Yo moto kanisiki ke oyo kotikala libele mpo na bana bango. Est-ce que tikali mpo na bana nanga? Mpo na bana yo? Après quelques mikolo, soko la muki na tombo après soki 100 ans, immeuble ezalaki na kombo ya Kingani, okomode okomi na kombo ya Abdallah. Nde aki kosomba. Pourquoi? Parce que baye ko décider que toteka yango, tokabola mbongo makambo esala nini estile. C'est comme ça. Rien n'est éternel. Rien n'est éternel. Oh, biso tozo sala kaka pona ta moko boye pona peut-être bana me l'air yo ko salate eloko ekozala ya yote ekozala ya yote ekozala pe ali botela yote bakoteka yango, ça c'est automatique. Mais toza côté wana te, toza côté mapamboli. Okomona Isaac abengisi bana na ye Esaü yaka na pambola. Na pambola pona nini? Parce que na lingi na kufa boy na boy. Alors kazaki na biloko ebele, mais asepeli ko pambola bana na ye. C'est ainsi que ayo ko pambola bana na ye. Ayo ko pambola Jacob atika na bénédiction wana. Et uti baba parent. Je peux total mukanda ya papa pesanga yi nani? Pesanga yi Genèse 49:2. Genèse 49:2. Genèse 49:2. Okomona siko Jacob. Genèse 49:2. Jacob a wapé avec Sibana, rassemblez-vous et écoutez fils de Jacob. Jacob azali na bana 12 avec Sibango nyonso tout, bana 12 boyao, bovandao. Boya, rassemblez-vous, écoutez-moi Israël votre père. Boyo kangai papa na bino. Toke na verset 2, mais verset 3. Jacob azobek sabana ne boya bana bofanda wana boyo kanga papa na bino. Na ko yebisa bino makambo ya sima. Hein? Ruben, toi mon premier né, ma force, c'est le premier fils. Avant disco ko citer mwana moko ko pesa yo ya ile pamboli. Jacob azalaki bien. Jacob azalaki na bibo ile belé. Jacob était bien. Mais botala azobenga bana po pamboli bon. Ce qui para à venir yo au pambolami. Bobini makambo tozolo ba yango ya ba parents. Relation na yo na ba parents na yo ezali ndenge nini? Para pamboli yo au pambolami. Para soka modiri yo keba ozala modi. Babsusu balobake ba parents na biso mokila bazeli banzambe na se. Effectivement presque. Parce que bazeli yende place yo outi. Et c'est que muto na pambola, a pamboli yo vino ekeli boso. A pamboli te vino e ko risquer et que ne malamote. C'est pourquoi Bible zolobake honore ton père et ta mère. Ezali commandement avec promesse. Otosi papoti na yo, otosi papa poti mama, ozali heureux na makabunyo surtout na misolo na mbongo na mabota nyo surtout tout va très bien. Otosi te tu es malheureux parce que Bible le dit que otosi tu es heureux, otosi te tu es malheureux. Amen. Na yebi ke bino bosaba na botos. Papa tout passer na Proverbe 3:9. Proverbe 3:9. Au fait, quand on dit honorer, il faut te dire au plus tôt sur le bien. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Dans une version ponanine, pour comprendre le verbe honorer et la kissini. Na abazol bake honore l'Éternel avec tes biens. C'est-à-dire quand on honore mutu, on honorer na biloko. Kolobate pour te dire que bon, honorer ton père et ta mère, yo honorer papa na maman de nini. Na biloko. Para fanda ko connaît yo ki pakaye. Yo za kuna ozokulia. Ozokulia musunyi. Mama kuna vande azola matembele. Honore ton père et mère. Yo honorer kaka papa, bonjour papa, je t'aime. Je t'aime moi nous ana meso zola misunyi. Mama kuna ozoba je t'aime moi na matembele bandali matembele toute la semaine azola kaka matembele. Oh papa, je t'aime. Te bolinga lukuta bolinga yo ila misunyi kaka matembele mkolonyos. Wada bolinga modèle nini? Bible zola que honore l'Éternel avec tes biens. Même un zambe soko za honorer avec tes biens zalinini. Bino kwa mukili. Et ça au consomme le papa nos voitures, au somme le papa nos lopango, au somme le maman nos téléphones, au somme le papa. C'est comme ça qu'on honore avec tes biens biloko. Awa zamba lubite que honorer l'Éternel na Seigneur je t'adore. C'est bien, on adorer mais awa yemo kwa zolo susu avec tes biens. Bien c'est l'adoration te. Adoration c'est le toujours commissaire. Seigneur tu es bon, tu es magnifique, tu es le grand, tu es Elohim. Oui, c'est bien. Yango kakate. En plus, honore l'Éternel avec tes biens. Tokozonge l'angoleur tokoma na kambu ya ba offrande na badim. Tokozonge le sujet oyo. Mais ya mutuya il faut yebake honore, il faut honorer l'Éternel avec des biens. Il faut honorer ba parents ou na biloko. Ce que totali fi na nde uyo sa ko vivre.
peut-être les parents ne vont pas vivre les lotins. Yo zala na Kishasa, ozana Minda, ozana Nyos, mais place parents na zali yo yebi. Peut-être ndako na za peut-être na mikondo kuna ezo tanga maye. Okoki ko sepelete que yo ovanda wana ya avanda côté ya zali. Yo omiwo ka l'aise te. Okoko zala l'aise te. Okoki ko zala l'aise ata mukete. Vous savez pourquoi? Je vous donne tozoko ta verset. Papa, pesa Timothée. 1 Timothée 5 1 1 tokokende na 4 4 na 8 1 Timothée 5 tokovanda na verset wana peut-être tokosukisa na verset wana 1 Timothée 5 1 bazolo banini awa na ko trier kaka makambo eteli ba parents ba verset musu tokozongela lusima zamba zolo baboy ezali Bible c'est-à-dire que c'est Dieu qui parle denge tozo tanga boy donc ezali zambe de mutu azolo bana maloba na ye mais awa bakomi yango na makomi. Ne réprimande pas évidemment le veillard, mais exhorte-le comme un père. Moutaza Moubangue, Atasale lo komoko malbine, ne réprimande pas rudement. Ma cassité, Asa Moukolo, Asali veillard, Asali papa à 80 ans, Asali veillard. Babi exhorte-le comme un père. A supposer papa wana, Bovanti na ye, na kiti na bis, yo za elengo mobali tia 20-25 ans, papa wana, Asali na 70 ans. Okomona papa tamu boy akosoli pouf atali rakosili wana ba mwa so wana kweli na nzoto obi omoyi pouf a cracher ata na bis eza mabete eza mabe ko cracher ata na bis mais azali veillard balubi ke réprimande mais pas durement, c'est-à-dire ni papa koko te basala ka bongo te hein so oza ata na papier mouchoir okoko pangisango obwaki. Mais pas durement. Ne réprimande pas durement. C'est-à-dire que ne réprimandez pas. C'est-à-dire que mais pas durement. À papa, il faut respect tes relations na baboti. Dès loko sikoyo toza kolobela aw. Exhorte les jeunes gens comme des frères. Attendez ko obimi boyo moni un jeune gens oyebi été vous allez na bus omoni par exemple Agnatuyo le koroboyo au salut au passe. Exhorte-le comme un frère. Ça là comme souka saline de konayo. Soukin de konayo agnaton na le kolo yo qui passe. Okokangela ye. Asa kana okoyibi sekaka pardon tala unyatinga iselinga passe. Balbi exhorte-le comme un frère. C'est ça les relations que vous devez avoir. Papa tout cas dans verset 2 Timothée 5:2. Timothée 5:2. Exhorte les jeunes gens comme des frères. Les femmes âgées comme des mères. Ata maman, asa koko ya mwasi. Ata sali mabineng tolibu na papier. Qu'il exhorte, okobi c'est loko la maman na yo. Bobi, respect comment difficile na Kishasa. Et pas na biso place tokola ba villageois oyo. Okomo na maman nyoso so benge maman, oza na respect. Ata za maman boti ote, mais za maman na yo, so benge maman. Maman pardon, ata za maman na ote. C'est pourquoi les femmes âgées comme des mères. Maman nyoso aza mukolo âgé. Aza lokola maman na yo. Yo ko respecter kaka maman na yo te ke yende maman boti ngai wana za maman boti. Ndenge ka boti wana, ndenge pa ko bota yo. Donc les femmes âgées, ba maman exhorte bango baza kaka ba parents comme des mères, comme aza papa boti yo. Respondez qui ça c'est comme ko sacre répondre, c'est pas normal. Exhorter ba parents, exhorter aimer. Sala lokola za lokola maman na yo, exhorte-les comme des mères, comme ba maman yo ba boti yo. Et celles qui sont jeunes comme des sœurs. Ceux qui bazali ya lokola boza âge moko. Baza bande ko basi. Mais exhorte ba lokola ba sœur na yo. Ceux qui mutaza sœur na yo, okoki ko lobele na makasi te okoki ko finga yete, azande ko na yo comme okozoye ka lokola ndeko na yo comme des sœurs. Donc na verset 3 papa. Honore les veuves qui sont véritablement veuves. Naba veuve azali oya kufela mobali, il faut qu'honorer. Ce n'est pas comme moni veuve. Azakoya asengi oloko pourquoi parce que asangi donc o mona kaka lokola mutu moko pamba te. Azali veuve osengi pe osalisa ye. Balbi honore les veuves. Honorer awa, il faut qu'on se différencie à Bible, honorer Bible na honorer ya dictionnaire. Honorer awa il s'agit de la copie c'est biloko. Tout comme on a bino. Honore l'Éternel avec tes biens.
honorer l'éternel avec bien. Biloko na yo, il faut paix éternel. Ozo honorer ye na biloko. Ne pas honorer na biloko, ce n'est pas acceptable de pas ensemble. C'est ça, makambo mususu oyo e blokaka vie ya misolo. O tozolo ke bisawa to kombona vie ya misolo ke denge relation ni nzele entre yo na ba parents. Qu'est-ce que tu fais avec tes parents? Batwana o baboti o sala bango nini? Papa toke na verset 4. O sala bango nini? Comment tu te comportes? Dans verset 5, si une veuve a des enfants ou des petits-enfants, est-ce que tu as un verset au malin pour comprendre très bien? Que si une veuve a des enfants ou des petits-enfants, qu'ils apprennent avant tout à exercer la pitié envers leur propre famille et à rendre à leurs parents ce qu'ils ont reçu d'eux, car cela est agréable à Dieu. Tant que verset yo mais pour comprendre dans côté ce qu'on a zo sosolango to ko temna kaka na verset tile to six pour comprendre le verset ce que zolbani balbi que si une veuve a des enfants ou des petits enfants, c'est-à-dire tozalina koko azalina bana na ye, qu'ils apprennent qu'ils oyo bazolbanani, ce sont les enfants, parce que nous ils wants que bachango na pluriel. Si une veuve a des enfants ou des petits enfants, soki koko azalina bana ubomuni ke une veuve balibwana azali au singulier, soki sikoyo balobi ke azana bana, les enfants sont au pluriel, ou bien azana petits enfants bana c'est de plusieurs, qu'ils apprennent avant tout qu'ils wana bazali bana ne bino boye envers vos parents, qu'ils apprennent avant tout avant liboso ya kosala eloko moko d'exercer la piété envers leur propre famille, c'est-à-dire yo mwana ndengo zawana. Et le quoi liboso faut ça là. Avant tout, tu dois exercer la piété. Il faut ça là na limema, il faut ça là na bolingo envers baboti na yo. Vous allez enfant, tu dois avoir cela envers vos parents. Et à rendre à leurs parents ce qu'ils ont reçu d'eux. Hey! Balbison qui c'est papa parent oh yo zwaki. Zongisa. Après, nini, à rendre à leurs parents. Rendre les alliés faire venir. Qu'est-ce que ça, non? Qu'est-ce que ça qui aux parents, quoi? Ce qu'ils ont reçu d'eux. Et l'autre, nous disons que pas parents. Vous savez qui est là? Les deux, ce que vous avez mukolo. Vous avez dit, tu as 20 ans, vous avez maman. Mais vous savez que tu avais 2 mois. Et l'autre, vous savez quoi? Vous savez que vous avez qui n'a libumo. Puis nous vous savez que vous avez qui n'a libumo maman na yo. Libumu nene bo mama wana denga boti yo mama Antoinette tale bumu meno zeleki na libumu okanisa mapasi moi mama tambo likutu esate atele maboy mabe akomi kolala boye mama libumu ya mapasa ba mapasa mibale boy ba ke ba mapasa moko abimaki 3 kg 500 mususu 3 kg 800 sans côté placenta, mais ce qui na bimisi photo en place yo okotala balami balete okoloba ke nzambe yo kama wana mama oyo akolala okoboluka ndenge nini soko lali boyo po baluka ifole na salisie na simbi libumu boyo na simbi boye mama po na boluka boyo tozo baluka na ye na libumu pasi yo sikoyo yo Jean yo mama Antoinette obotami obimi na libumu wana lelo sikoyo komi mutu obosani ko zaleki na 1 mois obosani ko bana ko bela pamba obosani ke mama wana zaleki leri yo zo bela akolala pongite akokenda na hôpital akofanda boye azo vendre lobo parce que bazo chiombai zambe mwana ngabika zambe mwana yo tumwa de mwana neto lingo kufa tala tumwa pandi tala makambo mama saleli yo papa mais yo saleli nini ya solo osaleli nini bandeko obosani Bible solo bake tu dois rendre zongisa ce que nzamba lubi ke rendre et l'existe que yo ozongisa mama nona libombo bota yete mais le peu que tu peux sala yango muke okoko sala yango sala ba parents nzamba lubi ke car cela est agréable à Dieu nzamba zo sepela nango mais toi tu ne rends pas. Oui, maman,
awa na kisenso mpo ngai natangaki awa na kisenso na bikanga nde place nasilisa mwana avivaka nini avivaka na matembele oyo alona nsima ya ndako wana nde avivaka nango botala ndeko ne mama mosusu tuma ndako wana tala ndako oyo bazwa batole ya batono bakata tono nde place avandaka batono me mama oyo aza na mwana wapi na États-Unis baza kuna bafandi mama voisine na ye aye mama Hélène nde mwana ne ya liboso aza na États-Unis mama Hélène adi oui abe mama Hélène pesanga ta mafuta na mungwa matembelo na chekuna mafuta ezate mungu ezate mama zolba mama na ngai naza pe na mafuta te naza pe na mungwa te mama wana atuni koloba bongo te Hélène atindili yo bongo te batie mutonga mama telemi abi olobi ke Hélène nini atindilanga bongo te mama asimbi mabele boye azoningisa est-ce que Hélène ambema mabele wana ese koma tala mabele ese medisa ekoma ndenge ekoma kawana ekoma papier libele la awa ekoma papier efanda awa libele ya mama wana azobisa libele bwabi Hélène abela mabela oyo soki Hélène abena mabela oyo est-ce que ngana ko vivre fi ya boy soki Hélène amelaka mabela oyo ngana ko vanda boy soki Hélène abelaka mabela oyo ngai na koki kozanga mungu na ndaka ndako ozo yibisa ngai Hélène amena mabela oyo ngai oyo oro Hélène wana pona kumela mama fatigué amela oyo mabe asilisi kaka kolela ba changer libere côté mususu mama changer achie côté mususu akomela ko libele nyafu ke nyosu to esili akotonda kaka te balongoli bazongisa encore wana Hélène wana lelo aza na États-Unis mama ne wana azoye batisu te mama tika koloba boye tika na loba mama azwi libaya amatisi libaya boye tala libumu ndenge koma ba cordon azonikisa libumu est-ce que Hélène abima na libumu oyo tala libumu mama azonikisa libumu boye azonisa libumu azobeta libumu boye est-ce que lelo yoko zobona mo place ozali kamera tala ngai naza koloba na yo mama naza koloba na yo papa oza kotala ngai mama na yo makambo asala ozalaki obusani kozalaki na 2 jours lero botame kozalaki pe na 3 jours na 3 jours wana osalaki nini ozo sumbela mama bazopangwisa bilamba ozo sala nyonso tu mama aza kosalisa yo lelo oyo obosani mama lelo oyo okomi kosala 20 ans nazalaki na États-Unis nazotuna ndeko moko ça fait combien de temps tu es ici ça fait 25 ans ozo kende na mboka te na kena nu te j'ai encore beaucoup de choses 25 ans nakati ya États-Unis 25 ans na poto awa okoki kozonga te otala papa no akufa te mama no akufa te azali na bomoyi yo awa osozo mikanda olingi koya tokotala baboti na yo te ozozele nini papa akofi po ya sinini oya kokunda yaka kokunda otekaki masango ya kokunda yaka kokunda okokufa c'est pas normal okoki kosali mikolo ya poto ndenge wana mama no azali awa papa no azali awa ozata na ide na bango te sikoyo ozoloba kuna ko ngai awa vi na ngai ezobonga te ekobonga te mama azali wana azoningisa libumu abeti boye eske libumu oyo Hélène abima awa soki Hélène abima na libumu na ngai oyo ngai nakoko vivre boye te eza solo rendez papa azongi le verset wana toke na verset 4 rendez ce que vous avez zongisa eza nyongo ngai mutu nalobi yango te Bible sur le baboy et rendre à leurs parents ce qu'ils ont reçu d'eux. Zongisi baba parents et loko yo zwaki est-ce que zongisi ata muke wana okoko zongisi est-ce que sali yango ata ku de fila pamba et comme sur téléphone na kishasa leli bana basi bayebi 243 papa c'est 243 oh non ça va ne répondez pas passe pas bika ba kusenga mbongo poto wana okendeki na mbongo na yo n'est-ce pas que tu t'es le pan pour que des potes le komi poto obosani et comme okende Kishasa vacances ote sikoyo les enfants vont aller en vacances okomi kotaka ke bana no il faut pas que les vacances yo kolongo États-Unis okende poto
polongo kuna oya kotala baboti olubite na okende kuna te kuna na soka basa bandoki mama no akomi ndoki papa no akomi ndoki mais soki mama no azalaki ndoki lero ozalaki na libumu mama na yo wana mama no na kindoki na ye azopumba kokende koloka yo ozalaki na libumu opumboki na ye te yo posa ndoki mais moi c'est Azana Zeni Azana mwana libumu Azan doki azopumbwa te lero akotika libumu yo siko ozana kati ya libumu wana yo pumbwe te ouais totek bwana la sorcellerie du sang totek makambo na bino esa malamu te rendez aux parents ce que vous avez reçu d'eux zongise pas ba parents ile ko yo zwa zo zongisa te vivre zo kanisa ko komina lola atako lola ngo te soko zo sel makambo boy papa mama uzo kangaye arrête soko zo sel makambo ndingo papa tellement vi na yo ko lobete ki vi na ngai eso kende liboso e ko kende liboso ndenge nini mama yo ko beta libumu mama yo ko simba mabele ko lobaka eleni yo ezalo mena mabele oyo te soko mena mabele oyo mbelo yibike papa azali mama azali mais yo sala ngote ovandi ko komi ko tala vi na yo okobonga te papa ko lobete ko ya ko sabla na église okomi o pasteur semble pour ngai vi na ngai zo kende liboso te alors que obete ki papa no il y a 5 ans obete ki maman no il y a 3 ans ozo yawa otobeli ngote ozo kazaba pambole okupambola mandenge ni tu n'es pas heureux sur la terre parce que zaba dit que pose la heureux il faut tout ça baboti na yo faut tout ça parents na yo okomona papa avandi nani ndeko na ye voisin akupuza ne pas papa wana azo pambola boye aza déjà papa koko badale matembele ne ti ayepe pa ya voisin papa mbote papa wana pe atali moninga nanga bango nyos tous 70 ans 75 ans bazotala na boy boni papa moi malamu ayoka belanga tumbako na cha mwana zolo ngayawa nazoka panzi pasi pesa nga tumbako na cha na zolo abi tumbako mais papa nazana tumbako te osana tumbako te ndenge osana tumbako te bongo nani Adolphe latindeli mbongo te osomba tumbako bachubie mutonga papa bachubie mutonga nani Adolphe latindeli mbongo Adolphe papa asibi abime na pantalon yo est-ce que Adolphe ozoba wana est-ce que abime na bilambo yo soki Adolphe abimana azoba ni wana zo ningisa sibi pantalon zo ningisa alibingai na za papa Adolphe soki Adolphe abimakawa abimaka na bilambo yo bela bosente nga papa nazali Adolphe place yo sali okomuna bulamu te papa na ngai vina ukekende liboso te papa na ngai ndebo zakuna mukanda te makamwa longa te ta vie vina ya bana na yo nyoso to ezali kobeba pona nini parce que tala papa na yo ati pantalon zo ningisa alobi yo Adolphe abima wapi abima na pantalon oyo Adolphe ozo tangila ngai est-ce que Adolphe ngana bote mwana ko mona Adolphe ngai soki Adolphe abima bilambo oyo benanga na kofanda boko souffrir boete ba relation na ba parents ezantegeni ba relation na ba bote na ezantegeni wana kutu basa musika ba mususu bazali awo na mikonda otala ka bango te okosala 2 mois 3 mois azali awo mikondo maluko okotala te pourtant ozali awo na Kishasa te papa te ndeko mama kosala bongo te rendez aux parents il faut rendre mais obosani ke papa asumela comme nerval yo dogo zale kwa na soka anniversaire yo comme à 3 ans et lamba sikezate okolela mama anniversaire nangaye elamba bino nyoso ngane bibino anniversaire bonne l'anniversaire soki lamba sikezate okobimate eloko mama nangaye évangéliste parce qu'azalité a voyagé ngani mama yo pe manusa bonga bi papa soki ngai na bandaki Noël il faut elamba soki Noël lamba ezate na kubimate na kolela bonne année il faut elamba soki lamba bimite na kolela anniversaire il faut elamba sika soki lamba salite na kolela ndenge azali kwana ndenge pe bino banda kusala mais para wana le rozole la boye akei ateki ata soki neni aya sombili mwana ila mwana nanga seple mwana nanga souffrite lelo okomi kolia soso mama wana sikoyo
azali wapi mama wana azali wapi est-ce que ozotala ye ata unité ya pamba ozopesa ye non vous êtes trop occupés oza na babesoin ebele pourquoi parce que soki okei kuna akosenga yo mbongo akosenga yo mbongo te il ne demande que son droit rembourser rendre nazoloba bien rendre nazotan ezouta epa nanga te rendre biso nyonso toyebi quand même le moindre français rendre ezali kozongisa c'est-à-dire que ezali eloko ozwaki oyo bazobisa yo rendre ozongisa rendez à vos parents ce qu'ils ont reçu d'eux bazoloba bien que ce qu'ils ont reçu ozwi nini epa bapoti pourquoi bokozongisa pourquoi mpona nini mpona nini mpona nini obane koba nini eza cadeau zamba zongi soki eza cadeau te zongi ça rendez aux parents ce que vous avez reçu otanga lelo aussi sa classe ata aussi cette aussi ata diplôme ngo zango saki osana bilamba saki basombelo uniforme saki okende liboso saki ba foutu le minerval pendant tout ce temps est-ce que so zongi ça ou bien comme na kanga ba besoin na yo est-ce que vous avez rendu aux parents ce qui peut zongi cité ndenge ni siko zamba pambola ndenge ni nyongo zana ngozo futa te vino kobonga te papa na ngai ekobonga te mama na ngai soko zola na makambo ete zamba dit que cela est agréable à Dieu c'est-à-dire que soko saliango zamba ningisi motabi oui voilà tu as bien fait Benoît oui au rendre au pesi papa boy pesi maman boy OK ça c'est bien bomona kandenge nini soki ata mama azali azata na matete wana ovandi au salimoi crédit moko boy à $10 au tindelier maman vandi boy kaka surprise ou bien papa à mon $10 côté eh ça fait 3 jours nazaki unité moi nanga tindeli unité au moins n'est-ce occasion ko benga yo abengi siko eh Marie nazui unité ah papa na tindelo Marie nanga ye zamba pambola yo zamba mona yo lolo fongo mapona yo boye et ça boyete mais ma pambola boy pourquoi yo ko zongo te ma pambola pourquoi yo ko pesa te au moins que pesi ozui ni pamboli opesi te okozango te olingo pambola mandenge nini soko za maboko makasi okopambola mandenge nini soko iko attirer bénédiction te les parents bénissent soki parents ibiso maloba ndenge wana lukaka chaque fois apesaka yo bakele banité longwa soma kopa milk munene kende place mama azali mama nazoki mwambo moko oyo zwa oyo otikala komela milk mama kutala boye bango baninga banido ya munene wana ngana biba mususu akubanda kubina mapa mususu akubina kaka boye mwananyi zamba pambula omuna kaka bwa so na se okede liboso mama obota basi obota mibali kaka likolo akopa milke wana kaka kolpa milka pamba eza boite webi ba parana biswana basa le susu cherté ezalité que o somble super wax balata ka on peut susciter o somble la taw ya bashino yo memeli akobine le o mabina eza boite akopambola yo est-ce que yo zangi $10 $15 bande pona nini boye pourquoi oublier vos parents pourquoi ne pas rendre kozongi so bango ba pesi pona yo non et pour que les pamboli ta la place de pamboli na viso kangama zamba zo telema na makambo yo soko sala ngote ce n'est pas agréable à Dieu zamba zo sepele na yo te akosepele na yo ndenge nini akosepele te koko yangai kavana pesa exemple mususu koko yangai moko mama o ya boti mama nangai koko na vivre na ye tozalaka na Kinshasa yazalaki na Kananga tamoko boye komba koko belaka ba décider na oncle nanga que bon toki ko mama zobela bon mama na ye parce que ngai na kola ke pas oncle sikoyo tobekisa mama ayawo mama o wana bazobisi banga sajidi pona ngai koko nanga wana akota kutuna no avion te pona ye bon mwindi ne tumuna kama pata wana bisu nyosu tumuna kama pata likolote tumuna kama pata ekolo donc tobi kama pata za likolo tolbaka nini ke au-delà ya mapata eza nzambe ozomone raisonnement ya bana nyosu tu eza kandengo wana o ezali mapata na likolo mapata eza lo la place nzambe azalaka c'est comme ça même ngape na bano kalisa wana batu mingi pe attendre village pa kalisa wana nzambe azalaka na lolo ozomone mapata wana likolo na ngode nzambe azali
L'air sikoyo bafutili mama billet. Mama akoti na avion. Avion ekeye emati. Sikoyo l'air avion emati. Avion sikoyo tobolaka mapatata. Pona bawe basi bakute ba avion. Sikoyo avion emati likolo mapata. Sikoyo mapata etikali na se. Hein? Sikoyo mutu sikoyo azali likolo azotala sikoyo mapata na se. Pona koko akomi place nzamba azalaka. Bande kubozo seka ya solo. Na ibisi bino le koko akoti place wana atali azomone sikoyo mapata na se. Parce que moi mona likolo ezate ozana avion. Okupira kaka na se. Atali na se azomona mapata. Bon, yayi ayebaka déjà ko bande bomwana na akona na village. Ay bayibisa kete awande mapata kunande place nzamba azalaka. Sikoyo ya komi mapata na se ye place likolo. Donc akomi place nzamba azalite. Abandi kopambola mwana nayo ko banda avion. Hey, mwana ngai akomisenga na mboka Nzambe. Akomisenga place nzamba azalaka. Mama wana bandi kopambola Nzambe. Alingi kuta telema na avion ba te mama telema patema bakangi ceinture. Abi papa atuni la ba hôtesse. Nzamba azalaka wa. Ah. Pona nini okosala mama no papa no plaisir à boité? Est-ce que maman no asa kota avion? Akokota na mabele sans que akota avion. Akokota na mabele. Yo kota ba avion balaboni. Yo papa ozotala ngai, ozana Europe, ozana États-Unis, ozana Canada, ozana Afrique du Sud. Au Vandi kuna ça fait des années. Maman no asa kota avion. Akokota na mabele sans que akota avion. Est-ce qu'on manquait pas de bonga moko? O futela ta ticket. O lobake maman, ozawapi? Ozana na lwala bakuna. Bon, nati dans l'avion, oya kuna kotana oncle na Kishasa. Ayo kata solo l'avion. Et ça quand même c'est quoi? On pas bon yo. Aboto yo pour rien vraiment. Aboto ya pamba papa. Ba avion uzwa kaka kokenda ka boy o saka ba faire mais papa na yo, maman na yo, okoko sala taille lo kwa mukete papa na ngai. Tu ne peux même pas faire un petit plaisir na baboti na yo. Ça coûte quoi? Ça coûte quoi? Ça coûte quoi? Et ça coûte di pamboli na yo yo zawana. Le lo vandi vino iso bongate. Le lo vandi bongo te. Balokingai nana lokiyo omilokiyo moko. Cela n'est pas agréable à Dieu. Makambozo salwana, ce n'est pas agréable à Dieu. Yebe siko soki Nzambe asundolio apesio mukongo parce que Nzambe alubi ke eza agréable na yete. Eza agréable te donc pour Nzambe ezali agréable. Nzambe apesio mukongo. Yo komona bolamu kasi Nzambe yango alubiti. Yango alubi ke soki bosali ndengo wana soko rendre pas ba parents, cela est agréable. Cela signifie que ce que yo rendre pas ba parents, cela est désagréable à Dieu. Makambo na yo ezali désagréable à Dieu. Makambo sali ezali désagréable. Yango na Nzambe apesio mukongo. Yango de komi vie et vie zo kende passe. Bongo te eloko te. Vie nyonso tu ya passe makambo nyonso tu. Nani alokiyo yo moko. Pourquoi? Parce que Nzamba bulu ke makambo sali ezali désagréable pour na ye. Nzamba se pili nango te. Nzamba apesa mukongo. Apesio mukongo. Mais Nzambe Nzamba mawa. Nzamba bulu ke revenez à moi, je reviendrai à vous. C'est-à-dire que gana ko bisote ke allez zoli pamboli, allez pambola mazo bisolo. Te ko zelangwe pa nangate. Gana ko se papa, kende pa papa. Kende pas maman, salisa ye, pesa ye loko, zongi sa rendre, okozongi se na libumute mais prendre maman nous en charge, pesa ye loko, pambola ye, sobele bilamba, as vivre fi malam. Soko se le loko wana, automatiquement, atanga na pamboli hotel habité que Nzambe pambola yo, automatiquement li pambolo kozonga yango moko, c'est automatique. Parce que mbala moko boye, makambo somi sutko ko sala est comme agréable à Dieu. Ce qui est comme agréable à Dieu, les pambolo ko bandi ko bandi ko zunga moko. Pourquoi? Parce que bandi ko kipe baboti na yo. Pourquoi? Parce que bandi ko rendre na ba parents ce que vous avez reçu. Oh Yesu. Pona nini boye. Pona nini ko négliger ba parents. Pourtant ils dit sous sa bénédiction d'ailleurs. Ce que les lois ali bénité et ça la cause entre autres à cause de makambo. Ezali ngate mutrasolo, ezali Nzambe mutazolo. Par relation na yo na Nzambe ezali wapi? Par relation na yo na Nzambe ezali wapi? Nazoeba na yibe lokwa na ngamoko. Ma pauvre maman, ta moko boy mwana moko abelaki. Baleki na ngamoko bo azobele.
soki mpe ezalaki nini soki malili soki nini nazalaki déjà mokolo ba 15 ans mais mwana oyo azobela wana abeli nayebi te soki bronchite soki nini mais zolo ekangami bomonaki zolo abana te ekangami sikoyo mwaye oyebisa mwana moke ya ndenge wana azalaki soki mpe na 2 ans 3 ans ke sala alongola hein mwaye oyebisa mwana asala ndenge wana eza te aza mwana moke hein oza yo moko obligé parfois ozwa omeka nanu kolongola bamwambi yo mike wana mais okomeka kolongola yango me miyo wana ekangami na kati yo kosala nini ngai moto mosusu te babetela ngai lisolo te ngai moko namoni mwana azobela soki mpe mwana nini nazoba susu bien te kama mwana azobela azo respirer respiration difficile moyen mpe respirer bien te zolo eza kokangama mama asali nini mama azwi d'abord azwi mafuta mbila azwi mafuta mbila pakoli mwana titi soki mpe po esala nini nayibi te nsima azwi mwana atie boye mama azwi monoko na ye atie na zolo ya mwana abandisi koko aspire pour que miyoyi ebima mwana akoka kuzwa moya kosambela hayi nga nateli boye namoni nkele naningisi mutu napesi mutu epai boye mama atala azoseka bi abi yo mpe okobota je me rappelle yo mpe okobota yo mpe okomona pasi ya bana vraiment te non ce que vous faites avec les parents ça mabe il faut changer lero sikoyo mama azobenda nini wana lero ozobenda wana ozobenda pour que miyoyo ebima mwana lero kobima na monoko obwaka pour que mwana bana koespire mais soki obendi yango bien te obendi na makasi kosala nini okomela yango mama abendi yango lero abendi wana ameli eye mpe na monoko fo yesu zamba lola tala makambo bana bazosala baparanda bango bozobosana kozalaki na 2 mois obosani kozalaki na 2 jours obosani kozalaki na 1 semaine ndenge oza wana mais lero wana est-ce que obane komikipe obane kosuba wapi obane kolia nini soki mama wana te moto azosalisa yo soki papa wana te moto azosunga yo est-ce qu'on rendez aux parents ce que vous avez reçu est-ce qu'on rendre lelo okomi kotala vie na yo obali mwasi obali mobali oza na poto ya kotala baparent te nazalaki na poto na vivre makambo nazoloba parce que na vivre mpe na poto ndeko moko 23 ans mama so okende Kinshasa te ozomokanda ka ça fait 15 ans nazomokanda ozomokanda depuis 15 ans mpona kokende kotala te mana kokende nazosala kaka programme na kokende lero azobela kokende wana asali déjà sa kende États-Unis Canada 4 fois biye kaka ya kokende États-Unis kozonga mais ya kolongwa koyela Kinshasa eza te pourquoi parce que kuna bakoya kosenga mbongo kuna bakoya kosenga mais mbongo bakosenga eza mbongo na yo te papa ozotala ngai eloko bakosenga ezali ya yo te zamba lubi ke rendez aux parents ce que vous avez reçu ce qu'on vous demande rendre eloko yo zwaki epa na bango ozwaki minerval ozwaki biloko ebele je n'ai jamais rendu lelo sikoyo confisqué yango wana vie na yo eza difficile yango vie na yo eza difficile à cause ya makambo oyo tosa baparent mais zongi ne fût-ce que rendez aux parents ce que vous avez reçu d'eux nazomona bokomi maomao bino nyonso to nakanisi ke bino bokipaka baparent na bino c'est ça ndenge elongo bani te alors boyebi eloko nini bokosala boyebi ke parent tozo baparent wana ezali kaka parent oyo aboti yo papa mama te oyo nyonso to asunga yo yo kozala obotami epai ya basunga yo epai ya oncle nende place okomaki tu avais 2 ans yende atalisa o classe aussi ça ba classe yosto peut-être ezalaki pas tante na yo nde place okola obalela kuna epai na ye ti okenda lelo oyo obosani ke okolaki place wana obosani ke ozonge epai wana ndeko oyo nasepela na eloko oyo bon nazoloba te ne mais nasepelaka na parfois comportement ya mama Evange mingi parce que moi c'est nanga nazwa ye na baparent te nazwa ye epai ya tante na ye de place na mondele ye place pe na ye kobalela ye
Mais de temps en temps, asa soko avandi, ah papa, nakena nakuta la tante. Omuna kaka longwe, azwe eloko ake kotale kwa atala la tante maboko pamba. Akoya soke eloko azanango apesi. Soke lamba asombi, soke eloko. Voilà. Parents tozolo bwana, ezeli kaka para oya boti yo te, ezeli place oyo oya sunga yo okoma na vie ya lelo tozolo bawa. Nde parents obokola yo, okola, vie na yo esungami, okei liboso. Ezeli grâce à mutuana. Ce qui passe lisaka yo te, beno okomi na vie ozana ngolelo te. Ce qui peut mutuana, abengisa, moi si nanga epa na yete, mbele peut-être nakutana na yete. Alors, kana la bénédiction wana, okotika ngo boyete, de temps en temps, osali ça. De temps en temps, sombela unité, pesa mbongo. Ata lopango sombela ye papa, parce que o nyos to ozana, ozwi simana ye. Ata voiture sombela ye. Azali parents, rendre, zongisa ce que vous avez reçu. Okoko zongisa 100% mais de toute façon normale, c'est que tu peux faire salango pona papa, salango pona maman. Dès que fongola zela di pamboli na yo, rendez et ça sera agréable à Dieu. Ozo rendre te, c'est désagréable à Dieu. Et puis ce qui peut être désagréable, zaba pesio mukongo. Dango zaba pesio mukongo. Devi na yo ekomi boy, ekomi yoka. Libala te, bongo te, musala te, makambo nyonso ezokende malonga te. Ozoyiba me paso oyo ya ngai euti wapi? Tala makambo paso no euti. Tala ba effet ya kozanga kotosa likulu ba ya nzambo oyo ndenge memeli ovi mabe. Lelo ovi ezokende bien te. Kanisa eloko oyo. Lelo kozonga lelo fanda kanisa. Papara no baza wapi? Moto ya sunga yo aza wapi? Est-ce qu'on kanisaka ye? Est-ce qu'on sala kanini pona ye? Sala objectif, sala programme. Oluke eloko moko, okei kotala ye. Soka zana mikondo, soka zali wapi, soka zana vilao, okei kotala ye. Sombele eloko, sombele ata unité. Ata zana portable te, zwa sombele portable. Koma place azali. Loba papa ye, mama ye, na bana ko tamble pa boye, na kanisio, na sombele portable ya kitoko yangoyo. Na sombele mbisi yangoyo omelia. Na meli papa abi lere ka ko sala ndengwana okupambula makasi. Okupambula makasi. Akubimisa maloba. Maloba wana na utuko bisa binoke. Maloba wana de bénédiction. La vie et la mort est au pouvoir de quoi? De la langue. Akubimisa maloba. Okoki comme mambongo te, okoki comme melamba te, okoki comme libola le kopo ya dido te, okende ko tala papa, okende ko pata opese. Akubimisa maloba te. Akubimisa maloba merci. Zamba pambola. Ça signifie quoi zamba pambola? Bazele no ifunga. Soki mutuana liboso alobaki makambo mabe pona yo ke ye akipakanga te ye nzambe atali likambo bazele ne ekangama mais lersko yo ko memele lokwana lele kaka obisa maloba ke bon zele ne fungwama et annuler siko maloba malédiction alobaki liboso wana annuler ngo balamba bo zele ne salini ne efungwama bomoni de bara chama pamboli bomoni fina yo ozokume mangu wapi fina yo ozokena ngudenge nini bapara relation na yo na bapara ezandenge nini. C'est ça, il y a cause, il y a malédiction financière aux anang. Et ça, les malédictions financières, et vous avez peine à ma malédiction. Quand on a makambo tozolo. Zambe, apambola bien. Donc, au terme, pour to sambela. To sambela vraiment. Na mwana ki mawana bino mbingi awa. Na moni ba ebele bazala ba ndimbi ya solo ke baserisa ka ba parente. Boki paka bango te bubeka ka vina bino. O nazana mbongo te. Muke ozaliwane ko ka pona yo. Muke wane bongi pona yo. Zamba lo binini papa zongela na ni Timothée 4. Ozwe kanani eseli kaka. Zamba zolo banini. Si une veuve a des enfants azana bana et des petits-enfants, à sa peine à Bana, qui les apprennent, c'est-à-dire Bana, qui avant tout, il signifie quoi? Avant que tu aies Olia, il faut m'abonner à Ali Alibot. C'est ça qui signifie avant tout. Tout est électionné. Et le cognon, surtout en principe, au Kokosal. C'est-à-dire, avant qu'on tata avion, maman n'a pas côté avion, papa côté avion, avant qu'on a côté avion, maman, yo, côté un avion, n'a qu'un décime. Mais, il n'y a pas de costume à Kitoko. Est-ce que papa n'a pas de costume à boy? Bible est venue avant tout,
Avant toute chose, il faut exercer. Au fait, c'est dur, mais c'est ce que Dieu veut. Rendre aux parents. Comment yo koko la kitoko mama nona la kitoko te? Comment koko lia kitoko mama nona la kitoko te? Obosani ko utie pa na ye. Utie ko azo senga yo zeli ke yo ozongi sananu. Tout le banane. Ce qui muto asana nyongo. Sikoyo osana nyongo ya $100 toro. Ok, quelque part, va payer $100. Au moins, qu'est-ce qui est bien? Est-ce que futa nyongwana ou bien est-ce que bomba bongwana? Kufuta nyongo, ça boit. Ou bien que ça na nyongwa $100 à moto. Ce qu'on y a quelque part, on te donne $100. Premier réflexe à moto normal, ils allaient dès que nous $100 boye, na zana no na nyongwa bato. Au cause $100 wana, avant au somba bitekuteko, avant au somba kwanga, même ce que ça la zala, au kolbanine te, comme na zana nyongwa bato, nazo na $100 bato yo, na kende kozongisa. Ce que na zimba mususu, de na koya kosomba kwanga. C'est un comportement normal. Au koki ko sa na nyongwa mutu te, yo zo na $100, o bana ko dépassango koliango, kolo nyongwa zo zela. Non, c'est injuste, c'est incorrect, eza moyibi. Avant tout, avant ya kosomba loko no olia, zo na numbongo, zongisa na nyongwa bato. C'est un comportement normal. Rendez à vos parents ce que vous avez reçu de. Et donc, vous n'avez pas vos parents, il faut zongisa. Mais tout le monde mais tout le monde qui yo zongisa kate. Comportement na yo obi qui paye moko. Et ça mawa. Il faut se que c'est pas ensemble. Pour makambo yonde kangelio vina yo. Makambo yonde kangelio que vino zo bongate. Parce que ba parents, tu n'as pas rendu aux parents et donc aux yeux pas na bango. Au confisqué na makasi. Te, je vous en prie, toko fukama. Bisonyo surtout, toko senga bolimbisi. Zambe vraiment soka kangelo bikuli kola makambo zamba limbisa. Azan zamba mawa. Azan zamba mawa vraiment. On va prier. Ce qui zamba kangelinga vie. Parce que makambo na seleza biente. Zamba limbisa. Zamba mawa limbisa. Toko sambele toko senge pa zambe. Zamba lola. To sambele na kombo na Yesu Kristo. To senga bolimbise pa zambe. To sambeli. Oh Seigneur Dieu. Oh zamba lola. Zambe na mawa, zambe na mawa. Zambe talake na tosaki ba parana ngate. Zambe talake na rendre te ba parana eloko yo sengaki. Ah zambe na ngai. Kona nini na sali boye. Lelo ite biku na ngai kangami. Lolenge na biso ya komita. Lelo yo vi na ngai eza bien te. Parce que ngana tosaki ba parana te. Parce que ngana rendre na ba parana te so ifani na rendre. Oh Jésus. Oh zambe. Dans la place papa zali azo sirika. Dans la place maman zali azo sirika. Kaya welelo. Finanga ebebi. Sarade papa parante lukana zwate. Oh Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Zambe limbisa. Zambe limbisa. Zambe yaka. Zambe yaka. Zambe yaka. Papa yaka. Papa yaka. Kitara kitwa bokozi zambe na ngai. Kita ya kosunga. Oh Jésus. Zambe limbisa. Limbisa ngai zambe na ngai. Limbisa ngai papa na ngai. Tato seki kuibe kore. Zambe. Papa na ngai na serseki bangote. Papa na ngai na serseki bangote. Lelo yo zambe vina ngai ezali bloqué. Papa na kumisu vana ye pana yo. Kosenga yo zambe telema. Oh Jésus. Oh Jésus. Miséricorde na yo zambe. Miséricorde na yo zambe. Miséricorde zambe. Miséricorde zambe na ngai. Le Dieu de miséricorde. Zambe na mawa. Yo kanga mawa. Zambe na mawa yo kanga mawa. Bina ngai kanga bibo epona ni. Sala ba relation na pareza la ke bala mute. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Zamba Lola. Zamba Lola. Zambe papa, Zambe papa. Zambe papa telema. Telema na bomo na uzambo libisa ngai. Libiso yanga masum. Na tosi ba parate kangelinga vi. Na rendre te ba para papa spona ngai vi na ngai la bloqué. Kazoke ni liboso te. Pona bakamboyo. Zambe na mawa. Mawa na yelu Zambe. Dieu c'est celui qui pardonne et qui oublie. Zambe libisanga masumu. Zambe telemo libisa biso. Libisa masumu. Libisa masumu na ngai Zambe. Vina ngai bonga, vina ngai changer. Oh Jésus. Jésus. Jésus,
pitié. Jésus, pitié. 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 Pitié, Jésus. Pitié, Jésus. Pitié, Jésus. Pitié, Jésus. Pitié, Zabé. Yokamawa. Libisanga Zabé. Libisanga Papa Nagai. Libisamawa Nagai. Pesanga Mawa. Libisamawa Zabé. Oh Jésus. Oh Jésus. Merci Seigneur. Merci. Merci Jésus. Merci l'Éternel. Merci. Merci Zabé. Merci Zabé. Merci Zabé. Merci Zabé. Makaboye kangerika bikuka ya koyo. Oh Jésus. Yango tozo kufa bana. Bana bazo kufa na mobesu nyonso. Nikola makamboyo. Honore ton père et ta mère. Dieu vous allez heureux. Et ça ça wapi Nzambe. Papa Nagai uza wapi. Uza wapi. Oh Jésus. Amen. Tokotelema, toko continuer ba requête na biso. Nazo sala requête moko. Papa Benj. Akosala pe requête moko na Papa Frank. Namaki Papa Frank azali. Ah oui. Papa Benj pas azali. OK, nazo sala requête moko. Sima. Bino pe bakisi requête moko. Pona kusunga bana Nzambe. Na ba bénédiction ezo kanga bango. Vina biso ezo bongate. Honore ton père et ta mère. Tu seras heureux. Kwa bisiko yesengo ezate. On n'est pas heureux pona nini. Vous aurez une longue vie. Tokomi ko kufa boye bomwana. Bakoko, okomi ko tambola boye bakoko bazate. Soki natali na église wapi ko kwata moko azate. Pona nini? Ba jeune bakomi ko kufa noki. Pour mutako que 60 ans 40 ans ils passent. Et c'est là que na église, nazoyeba na église, songa na côté na église. Okomona bako ki soka pembe nde ba vandi ebele. Bazo vivre bomo molai. Ba jeune bazali susute. Makamboyo esengeli vraiment totelema. Yango na Nzambe tozo zongele suse pa ya Nzambe. Esengwe kimi biso na maboko pona nini pona makamboyo. Honore ton père avec tes biens. Est-ce que tu peux ça Nzambe, tu peux ça kate? Libalo makambo ekangi biso. Ezali ndo kite papa. Ezali Satan te muta telemi. Ezali yo moko vina yo. Faso yo mene vina yo. Faso de otosi lo bazambe te. Zambe nda pesi mukongo. Makambo ezali agréable à Dieu. Mais to ko senga sko Zambe alimbisa biso. Ton dimi. Ndengeli lo belu que tout ce que vous demanderez, croyez que vous l'avez reçu, vous le verrez s'accomplir. Ton dimi que Zambe alimbisi biso. Sikoyo tomoni que comportement na biso nde séparé biso na Nzambe. Makambo to sali fallait être agréable. To sala ngote et comme désagréable à Dieu. Soki ne kambo ezali désagréable, Nzambe apesa ka mukongo. Sikoyo to senga Nzambe wana oya limbisi biso. On suppose tozondima ke Nzambe siko apesi biso mukongo ta apesi biso face. To senga siko Nzambe apambola biso. Apambola biso tozo makoki sikoyo ya kosalisa ba parents. Il y a qu'on rendre, qu'on zongisa, qui est pas la bango. Parce que nous avons dit qu'il faut tout rendre, il faut tout zongisa. Ce qu'on te côté, tu tombes la maboko likolo, tu kostenge lipamboli. Zambo ya limbisi biso, parce que tu sais qui m'a bé. Zambo a kangli biso bikuke, vie financière les athées, vie matérielle les athées. Ce qu'on a sur biso, tout ce qu'on m'a dit, c'est ça va parents. Parce qu'à limbisi biso, ce qu'on va parents, tu sais c'est pas on a nini, sur tous en a l'autre côté. Tu tombes la maboko likolo. Tout ce que nous avons apambolé financièrement, apambolé matériellement, tout ce que nous avons fait, il y a que ça va parler. Tout ça, c'est la combat de Jésus-Christ. C'est toi qui bénis. Tout l'or et l'argent t'appartient et tu en donnes à qui tu veux. Posa papa Nagai. Zambe Telema Zambe na bomo na yo. Telema pambola Zambe. Telema Zambe pambola. Zambe Telema Zambe sunga. Jésus. Pambola biso financièrement maintenant. Tous on va coquer à vous ça va votre.
Papa, awa toki liloba. Tondimi ya solo que tosalaki mabe. Tondimi ya solo que tosalaki mabe. Oh Jésus. Nana ko pambola biso ezalaka kopele yo. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema pambola. Zambe telema pambola. Zambe telema pambola. Sunga bana na yo. Sera sunga pambola. Pambola Zambe. Ozeli zambo ya pambolaka. Telema Zambe pambola bana na yo. Pesa bango bakoki. Bakoki yo. Ekoki kopesa biso façon ya kokende kopambola bango. Oh Jésus. Oh l'Éternel. Yo nde opambolaka Zambe. Natongoli maboko Zambe na ngai. Kiti sango ya na yo Zambe. Pambola Zabalona. Tokola biso bikuke Zambe. Tozoma kakosala. Papa. Pambola Zambe. Akombola Yesu Kristo Zambe Bongo. Amen. Yahweh, sois le comme Seigneur pour tous ensemble malades. Bien-aimé, kaka na position ya losambo toza nango oyo ezali mateya oyo ekendeke kokangola bipai wapi bikuke ya bénédiction ekangamaki. Seul nous ne pouvons rien. Bien sûr toyoki liloba oyo tozwi mikano lelo ya kosunga ya kosalisa baboti eza kaka baboto te ndenge papa oti koloba mezali mutu nyonso oyo azwa yo en charge quelque part asunga yo. C'est bien ya kosala yango tozwi mokano ya solo me biso moko tokoke eloko moko te. Tala ntina na ngonga oyo nous voulons demander molimo santu ya Nzambe asunga biso prete ba décision otozwi lelo tosalela yango parce que koma katango tozolongwa awa bimi kaka na porte awa après isili lero koma na ndako makambo nyonso ozwaki awa esesili parce que l'esprit ya égoïsme, esprit ya cupidité eselaki yo soki osali boye bakalikile ezali ebele. Mais bien aimé, égoïsme, cupidité nyonso wana ezongisaka biso nsima po ete toyebana kosunga lelo ekweya awa au nom de Jésus. Lelo etikala awa au nom de Jésus. Ndenge tozobima awa tobima bato mosusu tala ntina ozotombola maboko na likolo ozoloba na Nzambe ete ngai moko nakoki te. Biasi nayoki liloba na yo naye kosenga makoki epa na yo pesanga makoki po ete liloba na yo kilelo natya yango misala tozali kobondela boye au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père de gloire éternel et Dieu des armées, topusani liboso na kiti ya ngolu na yo Yahweh toyoki liloba na yo na ngai moko nakoki te na makasi na ngai nakoki te po ete monguna Satana alingaka toujours kokanga biso. Tala ntina na ye kosenga molimo santu na Nzambe nyaka Saint-Esprit nasala posa na yo nyaka okambanga nyaka odirigenga nyaka okangolanga nyaka molimo santu na beleli yo yaka kita lelo kita okota na motema na nga nyaka otransforme motema na nga nyaka okamba vi na nga po ete ezali Nzambe malamu. Kumama Yahweh netolama Seigneur Jésus, Jésus de Nazareth. Bien-aimé, mpona kosilisa nalingi tobeta maboko tozobengana molimo wana ya cupidité, molimo wana ya égoïsme oyo ezongisaka biso na nsima po ete biso topambola te. Bengana yango kati na vi na yo ekende musika etika vi na yo beta maboko bien-aimé bengana esprit wana pe
pengana yango na vi na yo, etika bomoi na yo, ofungola maboko na yo, oyeba na kopesa bato, pete na kopesa nde topambolamaka. Priez bien-aimé, bongela, kende kochasse yango, elibere molimo ya obli, molimo nyonso oyo ya kobosana. Pengana yango kati na vi na yo. Pengana au nom de Jésus, bien-aimé, priez, tombola mugongo na yo, tete maboko, kabona lelo, na oyo nyonso eza lokola barrière mpona bénédiction na yo. Bebisa yango, au nom de Jésus, nabengani yo, na kombo na Yesu, libere makanisi nanga, libere molimo nanga, au nom de Jésus, na kombo na Yesu Kristo. Sambela mwana Nzambe, sambela. Beta maboko, priez. Sambela mwana Nzambe, sambela. Sala prière. Chauffez dans le sang, mon aïe. Sala prière. Nyoka. Au nom de Dieu. Maman tali témoignage. Tosambeli prière à vendredi ici. Maman azonga boy. Akoma nenda kona. Amoni muto abo keleki muto wana. Atekeleki nanda ya kapiete. Pale moko pa ya kotala ye. Yango yo izo semble kona uzo tindela nga moto. Po semble makamune bino kona ko tindela nga moto te. Mama akamwe. Boy ko kita maya shangwa. Donc moto wana ekendaka. Bongo moto ngo tsukolo to ba faire, oza feu. Mais Satan zo sekayo. Feu! Ya solo. Moto ekendaka. Ozo te disko moto wana troisième fois. Soki bila kelima bezalaki. Soki osalaki eloko moko ya mebe kangeli o vie ekangeli o misolo. Moto etumba yango, moto esikisa yango. Tozo stabele na komba na Yesu Kristo. Feu!
Amen. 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 Zambe apambole bino. Yes. Yeah, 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 Je n'ai qu'un désir, être près